balandi baye oyo bakolingaka émission oyo bakozalaka elongo na biso totombeli bino bolandi bolamu bandeko balandi tozali kaka toujours na kamba Nouvelle Jérusalem wapikani esika eyamba ya tata Kimbangu ezwami siège international awo na kamba Nouvelle Jérusalem bandeko balandi na banza tokolobaka yango tango nyonso soki émission ebandi esika nyonso zwami zala na biki na yo zala na fei na yo po ete okoka kozwa likambo oyo yo pe okoteya na mokili biso tozali koloba po ete tata Simon Kimbangu kiangani azali koloba yango ke topanza sango tata Dialungana kiangani atikaki yango ete bopanza tata Molimo Mosanto tata Kimbangu yango biso bomoni émission oyo ekolakisaka monene ya tata Simon Kimbangu na bozindo po ete mokili eyeba ke direction na biso bato mwindo nzambe na biso azali bongo na kamba Nouvelle Jérusalem wapikani tata Simon Kimbangu kiangani esika azwami bandeko balandi tokokende mosika te na banza bomoni biso likolo ya etanda likolo ya plateau tozali na bainvité tokoyoka bango soki nini bayeli biso bako se présenter d'abord na sima na yango nde tokoyeba mingi bobengaki biso na bamboka oyo elobaka anglais mais biso tozoyoka te bamo mosusu tozoyoka te yango tozwi interprète po ete anianola po ete mokili mbimbe elanda ni tozali koloba na émission oyo soki bakolanda biso na bokebi banso na sima ya kamera ezwami petit na biso leki na biso nzuzi makanzu bongo na micro ezwami bongo ndeko wa bino moninga wa bino papa Charles Kisolokele totombeli bino bolandi bolamu sikoyo tozopesa micro na ba invité na biso po ete bakoka koyanola bazali banani katikati ya plateau nini bayeli biso mbote na o mama mbote mingi papa journaliste nabengami na kombo na kolobano na ancien na ancienneté na ngana zaki pasteur prophétesse ya réveil na saliki na vivre mingi na Gabon na za résident na Gabon et lelo zamba salinga ngolu tata Simon Kimbangu kiangani salinga ngolu parce que Simon Kimbangu ya liputa tata Jangenda ye tata Simon Kimbangu ya mibale ya misato azwini nzoto tata Simon Kimbangu kiangani yo lelo nde bosumu ande na lati boye eza bolingo na ye eza bolingo tata Nzambe Molimo Santo yango lelo papa journaliste yango na ko basadi eza 3e présenter émission mais lelo eza des témoignages parce que mususu na to ba osona baninga ko partager tout ça mais o eza siko témoignage ndenge nini na komi kimbangiste eleki ndenge ne bandi ndenge nini. C'est pour cela yango nazala boso na bino etando muke pona kolobela bino ndenge nini nazala ki visiter na Nzambe Molimo Santo pona na lo epsa bino vérité que tata Simon Kimbangu aza véritable Saint-Esprit biso tobelelaka tata Simon Kimbangu kiangani ye moko véritable même tata ça dit que tata Diangenda kutima Nzambe Molimo kaka ye wana c'est nazwa ko confirmer bino que ye wana Molimo Santo biso tobelelaka Saint-Esprit ba miracle to bandaye ko sala wana peut-être ba musumenga oyo na bana ko bela Saint-Esprit nde ye wana Saint-Esprit na bana ko utiliser ngani tabi mais loko amoni mission ya pesa kinga na côté kune ko kia bi mais il faut récupérer nga pona loba vérité que ye nde véritable Saint-Esprit mokeli kolona se mokinyo ça dit que ya mokonza milimo nyonso sa Molimo Santo mama okosala eloko moko te yende pièce maîtresse ya makambo tout ebomba ne wapi na maya azali na likolo azana zamba azali okimele wapi même avant na yokanisa ayebi eloko ni ozokanisa parce que yende akelaki yo parce que eza mai makila Molimo Santo okoza na nzoto okoza na makila mais soki esprit eza te zéro. Papa journaliste na son merci to pesi maman ya biso interprète apesa biso kombo na ye ameka mwa konyanola oyo maman alobi. Merci beaucoup papa Charles. Na kombo na mbiangami mama Saile Mariana naza mama musicienne kande bomoni na light teli. Mama musicienne na niveau ya église kimbangiste na Uganda. C'est ça yango wana kolanda na
makambo mama uti koloba a se présenté ye mama azaki mama prophétesse. Oh, English. sorry. I'm sorry about that. According to what our mother is from saying right now, she used to be a pastor. She used to prophesy about everything. She used to do miracles. She's coming from Gabon, and she wants to testify to show you how she became a Kimbangist today, and the reason why she became a Kimbangist. She used to perform miracles wherever she used to be, and according to her, in her belief, the miracles which she was performing, it was given to her by the Almighty God, Papa Simon Kimbangu of Liputa, Papa Jangenda Kuntima, and today Papa Simon Kimbangu Kiangani, the one and only might God. And now the time is up for her to come back to her father's house, to the land of her forefathers, to serve the living Almighty God. Thank you. Thank you very much. Bande kubalandi na banza tolandi. Tata Kimbangu ye moko azokende kozwa bana na ye moko azosala l'évangélisation na ye. Ça va. Ezali te ke batu mususu bolimisa ngai. Batu mususu bazobengama banganga nzambe. Sala évangélisation benga batu na kibunzambe. Oh ya kotambusaka mituka. Toza na campagne awa. Toza boya. Akolamusa bibembe. Akosala boye. Papa, waneza bonzoto. Waneza bonzoto. Koleka na ba télévision. Tokosala boye. Boya na telle date. Waneza bonzoto. Tata Simon Kimbangu ya 1887 à Liputa. Batata ba mama. Yemoko. Bande ko benga batu na ndenge ya kibunzambe na ye bamata na nkamba po ete babikisama bazwaki ko bikisama. Batata ba mama to sambela makasi biso bato bayindo to nzambe apesa biso discernement to ba ko discerner ke wapi nzela wapi boye kasi biso bato bayindo moto makasi. Thank you, Papa Charles. The viewers, everyone who is watching us, today's topic is about how God is doing everything in His own power. It's not like other people, they are calling people everywhere, come, this and this person is going to do miracle. No. It's not like that. The Papa Simon Kimbangu who came 1887, the Papa Simon Kimbangu of Liputa, they has shown us the way. He is performing miracle, a live miracle. So today we are here to testify, to give testimony about how and where our God, Papa Simon Kimbangu, is living right now. So we have to follow this interview carefully and understand the topic of today, what we are about to tell you today. Mandeko balandi sikoyo toke na loboko ya mwasi sika mama prophétesse azali bolandi ye awuti libanda awuti na lingomba mosusu mekasi mama nini penza oye poussé yo lelo oya ko rejoindre biso oya ko rejoindre Papa Simon Kimbangu kiangani na kati ya lingomba oyo. As we are starting our topic of today, the question goes to our mother here. What brought her here? What has pushed her to come
back to come here in Kamba. We are here to find the reason why she is here with us today. And that's what, just put up your ears, get your pen, get your notebook, get your Bible, so that we can, all of us, hear and listen to our mother here. Maman, micro est pas inayo. Oui, merci Papa Charles, merci na Rope Sangai micro pour na ko lobela bana tata parce na bike mokili mobimbeza bana ya tata nzambe molimo santa simo kimbangu kiangani. So lelo moni ke eloko ni etinga na zala kimbangiste. Eloko nano ya liboso na kikoloba ebandaki na de wana za na osamba na église songolo. Wana kotanga kombo église wana te kaka na réveil. Na 2000 tozaki na moment ya prière ya nini ya 9h à 12h ya intercession et tant tozo intercéder na yoka mungongo pa obi que tant tozo intercéder sujet na ye problème na ye alors et comme moment moko na yoki mungongo na yoki mutazo belanga na mni na matoi abi fungola miso tala maboko na yo natali na fungoli miso mona ngase moto yoki sanga natali bo abi tala maboko na natali eloko za na maboko te na kangisu na bandi obono yoki su deuxième fois mungongo eye tala maboko na tena kasi ka moto nga mais bon mungongo ndenge nini troisième fois aye ko loba lisusu na fungwa miso na ta na moni mai na maboko na ngai awa maboko so mibale après na oki mungongo ane lobenga bike zwa maboko no tia ça lo connaître moto zosuka maboko osukoli miso na o tia na moto o frotter ngona maboko honnête moto osuka maboko tia na matoi na miso na makolo zwa saki na yo bima e na saki ka ndenge wana na dutaki te ko vwana na monika na zwi saki na nga na zongi na ndako na nga na vandi pe ayebisinga okene su kosambela su kuna te vanda na ndako na komi kosambela na ndako papa Charles na komi kosambela na ndako ba kuna na église on azaki pe responsable ba ko benga mais ndenge nous nozo su na ba prière te to na prière to mono disparaître mais nini kaka na répondaki bango eloko moko te. Our mother's testimony here, it's about when and where it started, and the place. She couldn't mention the name of the place or the name of the church where she was praying, but all started on 2000, if I had it well. They were in a church in a ceremony of like praying. They were praying. When they were praying, she had a voice. The voice asked her to open her eyes. By the time she did, she opened the eyes, but she couldn't see anyone. She couldn't see anyone around. She closed her eyes. She went back in her prayers because she was in a prayer ring ceremony. For a second time, she had a voice again. Open up your eyes. Look in your palms and you see what you see there. You use it. By the time she opened her eyes, she saw water in her palms, in her hand, and the voice told her, get that water, put it on your face, like clean, use it to wash your face. She did so. After doing that, the voice told her again, stand up, get your bag and go, leave immediately. That's what she did. Continue, maman. Oui, yango papa Charles na komi ko bondela na ndako ba pasteur baninga na ngato zangi na bango ba ko tuna mais pourquoi ozo lisusu na kilte te problème nini ozwi oyo kili kambo bien nini nga na bili kambo moko ezate menga problème nanga na ko sambela kaka na ndako. Et au moment nazo sambela nazo gêner naza na kati ya gêner prière nazo mela maite nazo sukolate ko bondela alors ezaki vers 16h 17h omoni bateau soki ezouta mosika na buto ezomoni projecteur ya bateau ezoya bateau ne komi kopunini projecteur wana ezopusana ekomi pembe na kati ya projecteur wana namoni eza na eloko moko eza na kati ya projecteur. Ah bon, na komi tant na la kezaki teke na lali pongi mais omoni soko komi se reposer omoni ki olembi. Alors projecteur ane pusani na mwa na kati moto. Donc lumière na kati ya lumière wana moto aza na kati. Mais moto wana a pusani pembe na zaki na curiosité kotenga bike yo nani. Moto mwindu bia mundele. Azaki moto mwindu mundele te. Na lobi yo nani.
aye koyebisa nga lobi a répondre nga lobi ke nga Kimbangu mais c'est problème nini alati liputa omoni ke li ondo tomona papa Simon Kimbangu ya liputa nde namonaka ebongo ayebisi nga bike na ye pana nazotinda yo ngamba otinda nga wapi no tune pa bakimbangiste nga naza kimbangiste te nga naza na kati église de rêve otinda nga kuna ndenge ni bakimbangiste bazali yo tinda bango bike nga nazotinda kaka yo bon navandi ka mena okamaka moninu ye oyo ya koyebisa nga bike nazotune pa bakimbangiste koyebisa bango ke oyo ngai natikaki makambo songa natikaki bazosala yango te bazosala makambo mosusu ekobo lokuta koyinana kobomana ni sade alo makambo wana nyonso il faut que ndokoyebisa loka bango baza koyoka te oyo nga na kosala bon sadi tanga lobi bongo asilisi aki when she left the church, she went back home. She started fasting and praying at home. One certain day, she received a visit. Her former friends from where she used to pray from came and asked her a question. Why have you stopped coming to pray together with us? The only answer she could afford by the time, she prefers to stay home, to stay and pray God at home. That means she prefers to serve God at home. One certain night, she had a dream. And seeing a sheep. As all of us we know, a sheep always have a light, a bright light, because when a sheep is on the river, on the lake, it always have the light. She saw the light and she stood by the river. By the time she saw the light, she came, the boat, like the ship, came across near her. She saw a human being, she saw a man, but she couldn't say whether that person was a white or black person. And she asked, "Who are you and what do you want from me?" That man told him, "I am Papa Simon Kimbangu. I want to send you to my children. I'm going to send you to Kimbangist, every Kimbangist out there." Her question was, "Why me? I am not a Kimbangist. Why do you want to send me to your children, yet I'm not one of them? So I chose you to go and deliver this message. I left, but the way I left my church, that's not the way it has become right now. There is a lot of hatred between them. They have destroyed everything I worked for. I want you to go and tell them they have to put back what I worked hard to achieve. They have to go back the same way I left them." Koba mama yangwana Papa Charles bo navandi Kimbangu ye nanga sadi na kuno babna kindo bana Kimbangi na wakimbangise ke batika kindoki batika mabetu oyanga na kati kuna eza nini meza ba kimbangiste bo e akomisa ko tungisa ngai sadike ko tungisa ngai ndena zo biso kendo ko loma zo sadike azo ko tungisa me ozo zela ni pe kino ko yebisa ngo sadike semaine on eleki deuxième semaine wana okenda su église wana te okoma osambela na zo ke église te na vandi na ngana ndako na venda ndo parce que na bao na venda ndako na osambela siko personnel makambo nanga moko makambo famille nanga nini ndenge ya vie spirituelle nanga ko bana yango wana deuxième semaine ka bongo jour moko na vandi like vers 16h na senti esprit zwinga ka bike na bima eske na zoke bana beska mama me yo zoke nde api bobimi okenga bibo na bimi na osa na otamsa makolo mais eske na zoke nde na ebita bona ba ovana komina Kinshasa na bimi oyebi na tipka oyebi tipka eske avio ekoya kawana siko na bimi na komi kotambo na komi kotambo so komi na tipka ozokita na descente boye eza na nini moko na église moko ya Kimbangisi eza wabe yango kambaki obe yango kambaki eza omoneri siko tonga nazokita na teki pe kate ke obe église obende rien tona otom na senti net motasenga mutubo sai tona otambo na sai motasenga mutubo na tala bona moni église Kimbangisi naza ko obligé sikoyo na kota tona na kota na kutu ngara ngweza ekaneti ngara oboye na koti
ah c'est-à-dire kuna mama ke na makambo na kota na lipapa mwana na ya mwasi habite mama ba kota na lipapa te longwa lipapa mama tout pe tana tiaki tissage ay mama longwa tissage apesinga foulard ay mama ni ngabite na zoluka responsable que ça habite a responsable akenaki na centre d'accueil mais a jouer na ya azali bon a jouer ay mama likambo ninga habite na za na message papa Simon Kimbangu atindi ngai papa Simon Kimbangu oui atindi ngai c'est à dire que banda semaine passée là azo tungisanga c'est à dire que vraiment ndenge na bimpe na yebi pe ndenge na bimite tina ko koma awa na meke ko lobele kande na lobi awa ay mama o eza na niveau na ngate toze la responsable na biso muke pe responsable aye na expliquer ay mama o makambo il faut na mema yo na centre d'accueil et tomi bongisa ki dimanche yango baye ko zwanga toke na centre d'accueil mais na centre d'accueil ba kosenga na bureau moko ba yebisinga biki mama makambo ko lobi toki ko lobango kuna te ah mais ndenge ni papa zo kendeka ko bimela bato mususu mais biso moko bana ndako papa zo bimela biso te ko lobi biso makambo ndenge wana vraiment ngana bi ah ngande nécessaire que na sa tinde bino na sa komisi message na bino le reste wana eze susu problème na ngai te As I continued the dream, by the time she woke up, she got disturbed. Why is that Papa Simon Kimbangu appeared to her and sending her, go and tell my children to stop doing witchcraft, to stop hating one another, to stop all the bad things they are doing. She became very disturbed. One certain day she just stood up and she continued praying at home. She's fasting inside her house. She stopped going to the church where she used to pray from. She decided to stay at home. So one certain day she decided to leave the house to move around because by then she used to stay in Kinshasa. So the children ask her, because she has children, ask her, Mama, where are you going? The answer was, I just prefer to move around. I don't know where I'm going exactly, but I prefer to move around. Maybe I can have some peace of mind, because she was really disturbed. As she started moving around, walking by, she moved a little distance. She had like someone touched her and turned her neck around. By the time her neck was turned around, when she saw at her left hand, she saw a church, and that was a Kimbangist church, if I'm not mistaken. That was a Kimbangist church. She decided to visit, to go inside there. Fortunately, she went and she met someone there. She was wearing her shoes and she didn't cover her head. She was asked to remove her shoes and to cover up her head. The lady was kind enough to give her a scarf to cover up her head. When she went there, she asked for the leader of that place, and she was taken to the office where the leader was coming from. But unfortunately, the leader wasn't around. They asked her to wait until the leader comes. As God always does his things on his way, immediately after a few seconds, the leader came. When she explained, as all of us we heard the way she was explaining, that the leader told her, this is not of my capacity. I have to take you to the biggest office in our Centre d'accueil in Kinshasa. She was taken over there. She explained, by the time she met head pastor over there, she explained her reason of visit. Yes, of course, those people, the pastor, they got disturbed. Why is that Papa Simon Kimbangu of Liputa appearing to other people than us, appearing to no Kimbangist than us? Her answer was, I don't know. I'm here to deliver the message which has been given to me by Papa Simon Kimbangu Kiangani. Mante kobalandi tozokoba. Tosengi na régie tsela biso na nzembo po ete ya biso pona mba mibale.
Kimbangunde mosungi Pasinanga Lelwe bongwani esengo Zika ukumisama Lokumukekemo epainayo Kimbangunde mosungi Pasinanga Lelwe bongwani esengo Zika okumisama Lokumukekemo epainayo Kimbangunde mosungi Pasinanga Lelwe bongwani esengo Zika okumisama Lokumukekemo epainayo Kimbangunde mosungi Pasinanga Lelwe bongwani esengo Zika okumisama Lokumukekemo epainayo Nazalaki moto ya mawa Mokile boya kinga Kasi yo nzambe na ngayo Bwaka kinga ite Bolimo na yo eleki Kimbango tombolinga Zika okumisama Nazalaki moto ya mawa Mokile boya kinga Kasi yo nzambe na ngayo Bwaka kinga ite Bolimo na yo eleki Kimbango tombolinga Zika okumisama Nazalaki moto ya mawa Mokile boya kinga Kasi yo nzambe na ngayo Bwaka kinga ite Bolingo na yo eleki Kimbango tombolinga Zika okumisama Nazalaki moto ya mawa Mokile boya kinga Kasi yo nzambe na ngayo Bwaka kinga ite Bolingo na yo eleki Kimbango tombolinga Zika okumisama Oya nonini Eloyo Nakomi moto liboso ya bato Zika okumisama Zambe ya mawa Zambe ya bana eti Nafukami Nabeleli te oya nonini Eloyo Nakomi moto liboso ya bato Zika okumisama Nazalaki moto ya mawa Mokile boya kinga Kasi yo nzambe na ngayo Bwaka kinga ite Bolingo na yo eleki Kimbango tombolinga Zika okumisama Nazalaki moto ya mawa Mokile boya kinga Kasi yo nzambe na ngayo Bwaka kinga ite Bolingo na yo eleki Kimbango tombolinga Zika okumisama
merci na loyembo kitoko bandeko ata na nzembo toyoka quand même maman continuez ndenge nini bapesaki yo question ndenge nini azobimela biso bakimbangisa te azobimelaka batalibanda sima elekaki ndenge nini sima c'est-à-dire que papa pasteur wana tango ba comme sonné to comme na kilte boye alobi liboso ba tango akona bike eza na mama moko ya réveil papa ki robimela e bomoni makambo papa tike biso ni bolingo mibeko misala mais toujours sala yango te makambo ba kindoki makambo moteur mabena baninga ko kabwana nini tout ça qui c'est-à-dire alobi yango sonné kana alobi awa bomoni azokendo lobela bato musupa ya ko lobela biso parce que toujours changer te. Bon après on attend aussi bon on moni que ndenge obi que église na biso ngi bangi ndenge bato ba umela kati et comme 12 ans comment sentir moi comment ça ba judo pona nzana et puis si protocole bien maman la ça kilt ya dimanche eza kita dimanche ngana bien maman pardon hein ça dit l'accent nga toilette na ke rosuba na zui saki na ngana na lipapa ndena kenda ki bona toilette ndenge kenda na bimi na ngana ke esili pe bongo tango na bimi na keibo wana pesa uko na pesa ki na pesa ki message problème na ngesili na vani na continuer après na ko kende Gabon comme Gabon na zaki déjà na za mosala nzambe na fungolo église na bandi mosala nzambe na 2018 tozaki na convention et batiaki ngai tozaki parmi ba responsable intercession pour la préparation à convention internationale alors tozaki na kata intercession ça dit so bosé intercession monta zongi na nini na ndako no be bozangi na église menga ba kite na zonga na ndako te na kola na église wana nde esika na moni mobali moko aye kozwa ngai mobala na zwi ngai tango mobala na zwi ngai tokei ça dit non mona nzoto na ngoyo etikali na zwi nzoto mususu tokomi na mboka moko papa nini nzoto abato wana ezane tizoto ezane nzoto ça au moins ezane ti transparent ko simba bo so dit que so simi mais moyo simba ngo ezane nzoto moko a transparent tango tokomi na mboka wana bato ba moninga mama bazaki ne senga ko monanga mama ça dit vraiment esengo mais bato na pona kangelongi na bango ezate au moins elongi via transport ça dit que moto ayebi mais pour le koyeba au moins elongi na ye vraiment non. Okay, as we are continuing, after her delivering the message, yes, of course, the pastor, they were really disturbed and disappointed. Why is Papa Simon Kimbangu appearing to other people than us, his children? One certain Sunday, because I think that similar day it was on Sunday, the pastor went in front, starts preaching, and he says, as we are seeing this mother here, she has a message. She came to deliver a message from Papa Simon Kimbangu Kiangani. Papa Simon Kimbangu, the only thing he left for us, it was Mibeko Bolingo Misala. That's his commandments. We have to be one. We have to. We need to have love. We need to work hard. But unfortunately, we are here believing in all wrongdoings, practicing witchcraft and hating one another. As you know, she was not a Kimbangist around midday, and our church goes for a long time. It takes the whole day to finish. Around lunchtime, yes, she started feeling hungry. She asked her one usher who was around her, show me where I can ease myself. Yet she couldn't want to ease herself. She wanted to leave. When she accepted and she went with that woman, the usher, she went. She decided to leave and went back home. After then, she went back to Gabon. After, in year 2018, they were in the church as she was a leader. Where she was a leader, one day they were in a praying ceremony, like praying and fasting.
They had a praying service. After that, other people decided to go back home, and the fair friend asked her, "Are you not leaving?" She said, "No, I prefer to spend the night here in the church. I prefer to stay here and pray." By the time she was in a deep prayer, she slept a little. She saw a man came and took her, like taking her out her soul. They went to a land which she doesn't know, because she couldn't know where that man was taking her. By the time they reached there with that black person, whom all of us we know, but that it's Papa Simon Kimbangu, who came to take her and to show her her rightful place. They met up with people, but she couldn't touch those people. There were those people they were looking, they were very different from her and from all of us. They were like brightening, they were light on their body. So everyone was extremely happy to see her. Everyone was asking her, "Mama, have you came? We are happy to see you. You are most welcome." That shows that she was really been waiting. People they were waiting for her. Let me just say they were waiting for her arrival, because all of them they were extremely happy to see her. Mama continue tant sikoyo au sentir que na nzoto neti okomi na mboka mususu. Na mboka mususu au sentir neti nzoto musu ebimi katikati na yo. Oui, nzoto ebimi, c'est nzoto nango etikali na komi na nzoto mususu. Mais na komi na mboka moko na papa na ko ba papa, c'est-à-dire na ko ba kazaki papa, jeune papa. C'est-à-dire que papa na bon, na azaki mundele te mu, c'est-à-dire ko mona ke moto mu do kwa net yo. Alors bayambi, c'est comme si batoa ba mama wana bayeba kinga bangaki basa neti bazwanga baki olakisanga ndako na bango. Après mobalo tozaki ne papa wana abike tozokende papa côté sozo matabo ba mire wana nyonso ne sadik à nord, sadik donc bayambaki on esengo ndenge na mboka wana papa bayambinga ne esengo mo esengo ndenge wana bayambanga na hotel papa esengo ndenge wana bayambana nungai te boyela ndenge ya moya ndenge ya mokili, mais esengo nazwaki kuna ezaki vraiment extraordinaire. Et tango e papa mobala na bisenga bike tozo mata papa partout mire nyonso bo mona nde tozo mata à nord. Et tant to komi ko mata wana no se kone to mata ni ta sase to mata na ye to koma ka to koma place moko porte fungwami, mais elambanga na lataki robe moko ya jaune ni ta celestone maboko molai nini kingo zero, c'est-à-dire que ni robe wana jaune moko éclatante, vous sentez vraiment ezo briller vraiment robe wana. Et ce que tant to komi likolo ba mama wana ba komi net na seboye na komi otala bango na se ba ko mama ko kende bongo te, il faut to kango photo na zui na komo saba na sali au moins ndenge moto asali fiere bo na saba kalinga 3 photos et mobile tozaki na bite ngongezali ngonge koki il faut to kende porte kangami papa ko baluka kaka boye mboka moko munene, c'est-à-dire mboka wana papa na moni banda nda kuna mboka wana o senti calme makelele ezalaka te nini te kuna banda kona kaka vert banda ko vert. Et na place moko eza oneti ronde boy. Alors le on est comme na place ronde wana place ya ronde wana na ronde c'est ezaki table cristal wana na chaise pe cristal likolo table cristal wana nini livre moko ya munene, c'est livre neza munene boy papa tikana zo mesure yango c'est dire mona livre neza munene boye, même livre neza ko fungwama, mais na katikati ya livre wana eza na nini na marqué bleu de nuit. Et ngana tuni mobile peminga bi papa mais bongo moto ina nga vana moni kuna livre ya munene na marqué, mais moto ina nga vanda kuna eza abiki eza supervisé, mais supervisé ngo ake wapi je crois ça quelque part Oh, okay. By the time she was taken to the beautiful land, another country, a spiritual country, she was given up a warm welcoming
a warm welcoming, and those women who received her, they really welcomed her and they were very happy. It's like they were expecting her to come, but by the time they wanted to take her to go and show her the house where she was supposed to be, unfortunately the man who bought her, and she has already said it, that man wasn't a white, it was a black man, told her the time is up for us to go. By the time they started going, going up, she saw the wall was in gold, everywhere was gold, and the dress she was wearing was a yellow in color, but that dress was really brighting. They left on a lift because that's what she had said. It's something came like a lift. They went. By the time they came outside, she saw a peaceful world. A peaceful world, but every house in that world was painted green. Everywhere was greenish. The peaceful world, no noise, very quiet, and they went somewhere, and luckily and surprisingly, she saw that place is just behind us there. If you go behind the temple, you will see that place. When they enter inside the office, they saw a crystal table. A crystal table, a crystal chair, but on that table there was a book, a big book with the ink in it. She addressed that man, asking him who is sitting there, who is writing on those books. That man answered her, I think that was the supervisor. The supervisor is the one who supervises that book. And she was like, where is that supervisor? The man answered, I don't know. He might be around. Comment maman? Oui, papa Charles yango wana, c'est-à-dire que tant on a tout nié bonga yepsinga be superviseur, na boka miso bo papa na moni militaire, mais tozana ba militaire ya wate papa militaire wana tala molai. C'est-à-dire alati nini polo moko ya ba militaire papa tenue propre, bottine na ye propre papa bottine les organes miroir. Papa nga c'est-à-dire ngambe ya militaire papa toza ba militaire te. C'est-à-dire bande bottine militaire wana lati papa c'est-à-dire aux autres talo kwane miroir oko mi mona elongi na bottine wana. Siko militaire wana ebisi moi petite fille moko ebisa bikendo zolanga piso parce que tokindo sala nini ne tokinde ko sala tourner donc ça n'est ko superviser ko ta s'occuper ni ko tout ça ba tourner quoi. Siko tanga lobeli bongo mwana na ya mwasa ki kozwa pistolet bonga curiosité na ngeza ki ne fana ta banda ko wana bo eza pa réel banda ko eza vert nga bitanga ne fana ta banda ko na bato ni bazana kati na mona mwa porte moko efungwa muke na ke na pousser na kuti bana basi moko mibale na kati ter ba moninga bazaki ne sengwa ko mona nga mena kati anda ko na bango pelouse obi tapis pelouse siko tapis pelouse ya vert bazaki na sengwa ko mona mama bazaki vraiment senti que place yango eza calme makelele te na yebi bango te mais bango batako bamoni mama bazaki na senga komona ngai ya ndenge wana yebi te papa siko na bimi ngai na sala na banotala bandako yango nani papa wana tozaki ne ya moto muindo wana habite photo baluka côté ya sima tango to baluki côté ya sima mais ezaka pe ndako musuna côté ya sima ezako neti ba arranger après na côté sima baluki premier maison to kota to continuer na kata ndako wana ndako esili nyonso mais eloko moko na ndako ezate vide nga na bise mendenge biso to koti awa nini tapis ezate porte nini fenêtre pesa lift nini fenêtre bâtie porte bâtie mais eloko moko te na kati ndako ayebisi ngai bo yozela kaka ngawa na kendo kuta na superviseur so na sina superviseur pona ya tango ya kei ngana bimina temi na porte papa quel paysage kaka nena omona abo quel paysage banzete ya ba fruits ya ndenge na ndenge bangomba o senti paysage moko mais non papa o senti na ebite so na ko expliquer yango ndenge na mwana ba paysage ya ndenge wana te ya kitoko senti kimia ne ko mona bana moko mibale ya mobala pusa mo ndenge bana ba pied gauche balataka mwana na mobala zaki ya mwa mukebo
azolia fruit mais makabanda ko yebisanga nazo kango malamu tena ulikuwa nazo concentré na kotala ba paysage wana na bangomba ko madini tout ça là na mwana moko ya mwasi ya mukela te isko robe ya pembe après na ekolamuka oh rêve nini vraiment. Merci bandeko balandi na banza kuna na régie tele biso su mwa loyembo moko po ete ya biso pona ba mibale. Kimbangu bukakangama Pamindele bayuvula bo Gizulu ya zole ya fumu isi Kweisi ya kadila Tata kimbangu bukakangama Pamindele bayuvula bo Gizulu ya zole ya fumu isi Kweisi ya kadila Kimbangu bukakangama Pamindele bayuvula bo Gizulu ya zole ya fumu isu Kweisi ya kadila Tata kimbangu bukakangama Pamindele bayuvula bo Gizulu ya zole ya fumu isu Kweisi ya kadila Oh, yani sikamoneka munakanda Fumu isu sikamoneka munakanda Oh, yani sikamoneka munakanda Fumu isu sikamoneka munakanda Kanda nyandombe Yani sikamoneka
merci na loyembo kitoko epesi biso ata na nzembo bato bayindo to sosola source ya moto moyindo ezali wapi bandeko balandi loposo loyindo loposo oyo loposo oyo ezala ozali congolais ya RDC, congolais ya Congo Brazzaville, congolais ya Angola, mutu mwindu nyonso siko ozali, ezala oza na Afrique du Sud, ezala oza na Tanzanie, ezala oza wapi, ezala na Amérique, ba noir américain, biso nyoto source na biso awa na nkamba Yerusalemi, noyau na biso Tata Kimbangu yende oyo apesamela biso bato bayindo. Tata Kimbangu aye kokamata biso na libulu, abimisi biso libanda, lelo tokomi bato bayindo bazalaki koteka biso lokola banyama. Mondele azali koteka biso partout le poso de sike panzani source na biso nde awa na kamba Yerusalemi. Papa Dialunga azali koloba ngo ete ba américain wana ba noir américain bakozonga awa na source na bango yango bomonika tongaka bandako ya nkendolo bandako ezali apona bino ba américain source na bino awa biso nyonso tu tondimela nzambe na biso Tata Kimbangu. Black people, let's come to our knowledge. Let's find our roots. Let's find where we are coming from. Every black skinned people, wherever you are, either you are in Angola, either you are in South Africa, Kenya, Tanzania, Black American, all over the world. Let's come together and find our roots. Because if we look around, our roots, it's here in Kamba. Papa Simon Kimbangu Kiangani, he is our one and only hope. He is our leader. Here in Kamba we can find everything we want. We used to be slaves. We used to be sold like animals. White people, they used to sell us. We used to suffer. Why can't we run away from the slavery? Do you still want to be a slave? Let's find our roots. Yet our root is here. It's the time for us to come. Papa Diangenda, Papa Kisolokele, they used to tell us, those white people, those black American, they will come. That's why he built houses in Kendolo, because he knew time will come for them to come here in Africa, here in Kamba, to come and see and find and search for God. They usually come. They come here every day, every time, morning, afternoon, in the night. They are coming because they have found out where God is. It's time for us, black people, black skinned people, to stand up and find our roots. Papa Kimbangu, oya 1887. Ye wana kaka Tata Simon Kimbangu Kiangani. Le 12 octobre, tango Papa Simon Kimbangu oya liputa na prison kuna na Lubumbashi, tango azoko tika biso na 15h
justement tanga zotika biso papa Simon Kimbangu kiangani otoza na sikoyo mokonzi ya Lingomba eyamba tata Kimbangu abotami koluka na yo Kimbangu mosusu te bato bayindo koluka na yo Kimbangu mosusu te source na biso yangoyo berceau de l'humanité batata ba mama bato bayindo biso nyonso surtout ba noirs américains bouta nde awa bouta awa boya to sanga na elongo to komisa nzambe na biso papa Simon Kimbangu kiangani. Black people, look no further. In 1887, while back then when Papa Simon Kimbangu was in jail in Lubumbashi, Papa Simon Kimbangu of Live Puta left us around 3 p.m. in afternoon. That is the same time Papa Simon Kimbangu Kiangani, whom is here with us right now and today alive in Kamba. Look no further. The same Papa Simon Kimbangu is here with us. Let's come and find our roots. Our roots is right here in Kamba. God the Almighty lives with us. Come and find your roots. My roots, our roots. Mama toko bana biso lisolo bandeko bazolanda biso kuna lendi sa biso. Oui papa Charles. Et tango na moni bongo na ah molimo centre na yebi obombela ngelo lokote lokola kisinga bongo lobelanga nini omeminga na monde na mokili onga na mona na nute ngelo banini okola molimo centre lobelanga na zingolu wana lobelinga bite ozomona eska na memi yo wana esika na memi yo eza lié de repos. C'est-à-dire que montonyo soso ki akufi na nzambe na kati na Yesu na kati na zayo molimo santu. C'est-à-dire wana ndeza bisiko bazako pema. Wana nde mutu mwindo wana mema ki mutazo ebiso bongo. C'est-à-dire que wana c'est-à-dire que ngata onazo bon tango na bonde parce que zaki molimo santu tu na vandi ozoka zolo belangai. Parce que tango revient esili na bando tunga bien na bando Saint-Esprit. O meminga na dimension boya na mokilo na ebito ozongolo belanga nini mboka ngo eza wapi o memaki ngai. Ndesiko emungongo na yosanga bite osika mboka nga na memiyo eza lié ya repos esika kimia donc paradis aha esika kimia c'est-à-dire esiko mona ki wana nga na memaki yo bon tanga lobelinga bongo na komisiko kote ya bato c'est-à-dire que avant kote ya wana eleki une semaine kaka tozana na préparation ya convention tozana na kata mabondeli ya préparation ya convention internationale intercession. Deuxième semaine, na eko rêver ayi sur ozwangai. Ayi ozwanga ame tata wana mutu. Tata wana ozoyeba yete nani wana. Na yebi yete. Wana ba ndi pe noko tuna te nana ngwaza kozwa na tuni nanu te nazo tuna ka bambo ba place ya zo memangai. Tata na moto monde ayi sur ozwangai to komi na place moko mboko nene mboka wana. Nakuti ndako moko ya pembe papa ndako nezo briller nazo tala nazaki na Kristo ko tala ndako wana ya pembe mais nazaki na mondimi nanga moko azaki na maya azaki na eloko oyo mondimi na akufa so mondimi na akufi na moni azaki na mbongo na moni mondimi nanga wana akufa na moni ye kaka ndenge to lati saka ye ndenge azo moni na monde wana na moni esko na monde wana zo bisanga mama limbisanga na négligé kiyo mais na sima na ye mwasi na azolande malembe atie maboko na matama azolanda ye molo kwa yazo bisanga mama limbisanga na négligé kiyo na kipaki etenga curiosité nanga nazotala ka ndako moko ya munene ya pembe papa tala ba minda nazotala sali ndako sali omona soki ndako esili ese connaître yo moto zotala ota peut-être sur non nazo écouter ko tala ndako wana nazo tourner ko tala ndako wana ya pembe ndako moko munene di château ndako munene na moni pe côté monsieur zaneti mo bangare boye na moi mwasi moko lati kilote ya jean na débarder biso to baka ba benga ka sengle biso na to benga ka débarder na tala côté moko boye papa rave wana soko kwei rave oneza molili na tala kata rave na mena moni na après rave na rave bonde na poussa na boye
ezande ba mabanga Everything we have been listening here, it was a dream. It was a dream. By the time she woke up, she had a lot of questions in her head. Holy Spirit, why are you showing me all this? Who am I to be seeing all this in a real life? Because the question came in a real life. The answer came straight to her. Where I took you is a resting place. You can call it a resting place, as a paradise. When you are no more, you are no longer in this life. Everyone who dies, that's where they go. When you die, you go in a resting place. Then she was still at her place, as usual, preparing for their prayer services. They were preparing, they were praying. After a distance of 2 weeks, the man came again. But still, when the black man was coming to take her in another world, she couldn't ask, who are you? Instead, she was asking, where are those places where you are taking me to? After that, he took her into another place. When they reached that place, she saw a beautiful white house, glittering, like everywhere was light. It was looking so beautiful. After the while, she saw one of her believers, one of her church members. According to her, that person used to have money, a lot of money, but that person used not to help. And a crying of that man was like, Mom, I'm sorry, I never helped you. I sabotaged you. But when she looked around, she saw that man's wife putting her hand on her cheek, very sad. That means where she was taken to, it was the land of the dead. That person was crying, and that shows that person didn't enter. Looking the other side, she saw rocks, stones, beautiful stones. Let's find out what happened next. Merci bandeko balandi na banza tozali kaka se kokoba mais tokomi na suka ya émission na biso bandeko bayi nyonso bazolanda biso vraiment bokolanda biso na deuxième volume vraiment bolanda ngo na bokebi nyonso soki bolandaki biso na sima ya kamera ezwamaki bongo Petit Nzuzi Makanzu azalaki na kamera na micro ezalaki bongo Papa Charles Kisolokele tike ete tata nzambe mpe konzi mpe tia molimo santo bazala na bino libela na libela.